Bonjour, bonsoir, ba téléspectateurs, nous sommes tous ya Fleur Monde HD et Zalinga ya Bino Dembawemo oyo a présenté ka émission ya Ngaliema en marche. Lelo na elibino mokolo ya ngalelo pona ko présenter Bino émission ya émission ya lelo. Et ça vraiment forcément émission témoin et ça que na so sala appel ya ba oyo ya ngai ba oyo ya ngai o bazali na niveau ya Angola. Bazovana na mboka ya Angola kuna na bandeko ya ngai bazo vivre na niveau ya Angola lelo na soa ko sala kaka appel par rapport ya ndeko na biso Georges Mbala oyo azo vivre na mboka ya Angola au tuko fumulisa bar na ye boîte na ya VIP kombo na yango Dancing Club. Dancing Club bongo ezali na mboka ya Luanda. Luanda ezali capitale ya Angola au Jaenda ezali ligne de ville ya ya Luanda. Eza na Ojaenda, eza na Oza ki exma lini. Yon wala chiko kangwango. Soko lo bien bien ta po bandel kolo ba. Ya wè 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 ko. Ta la si fuma la wala so ta la si fuma. Na ko si fume yo bandel la wolo ba. Ona bandel la wolo bandel la wani. Bandel la nyo sotu. Na bandel la sotu. Bandel la koto kamani. Bonjour, bonsoir, chers amis internautes. Au Balanda, à Fleur Monde HD, y a des gonabiso d'embo ouémo. Lelo, nazarana, nabino, on a présenté bino émission la bino ya lelo. Ils a vraiment émission t, ils a que nazali kosa na appel y a bande kono surtout au bazali ko vivre à la niveau y a Angola, na Luanda, on a bar na biso et outre fumamasika VIP na mboka y a Luanda y a des gonabiso Georges Mbala. Georges Mbala azali moko ya Ngaliema on a uti ko lukela bino ye on a uti ko découvrir a uti ko fongolisa bar na ye kombo na yango Dancing Club na niveau ya Onjaenda. Onjaenda pla eza espace moko o bato surtout bayebi ba congolais ba congolaise ba fréquentaka yango mingi na yango wana nazali kobenga bino surtout bokende kosepela kuna babile 8 mars pe ezali kala mingi te suko pona le 8 mars a préparé ba surprise ebele pour rokende kuna sur place nde akomona ba surprise wana na yango déjà camarade nanga wana vraiment oyo ako présenter ngai a présenter ngai na niveau ya Angola kombo na Sarah Boulay. Sarah Boulay aza déjà na Chine mais dans 2 jours azozonga Angola ona ozwa surprise wana ya Fleur Monde HD na part ya Demo. Pona obenga batu ya Angola eza na problème te bino ba nouveau riche. Ba nouveau riche, ba garçon de Paris, auto kakao boe boe, ngaye yo na lancé bino. Bino bo soa vol pamba pamba wike, bino vol e koma nango ya bino. En hotel ba nouveau riche, na hotel a mon vie, hein? Mon vie na nga vama, papa na Maëlys, papi ngandu, babi yon de vol, voyage nde voyage. Dancing Club eza wana na niveau ya Ojaenda na Luanda, eza na posa ya batuka ba bino, bo kende, ko se divertir. Ozali oza na posa o mela mwa eloko o lia mwa taba o fete fete ya anniversaire fete ya mariage o celebre eloko mobo toutes sortes ya manifestations. Georges Mbala azawana maboko ya kofungwama azawana pona bino azawana pona ko servir bino na musique bobanga na bino tabiye moko DJ azawana DJ na bino azawana pona kotela kabino musique na kati ya Dancing Club o ezali bongo na Onjaenda. Dancing Club eza référence na eza ex makaya eza en face ya bar o babengi le vitro na si ba o bafandi na Luanda bafandi na Onjaenda bazo comprendre déjà makambo oyo naza koloba
nouveau riche et en otala parce que babi nouveau riche babimi ebélé ba nouveau riche baza ebélé ba vol ndé ba vol vol ndé ba vol hein ba nouveau riche fiston mangi charge ya argentin fiston mangi babi nanga yonde okangi masolo mikolo donc kalamindité ozo kende luanda soko ke luanda na cirque okoma isika ya bien pour na moi d'hiver nabi ke yoza nga ya kati donc pour na d'hiver ils akoutou eloko ya sambaté dans ce club et ça on a ya Georges Mbala et ça registre isika pa Georges vieux Georges na ye na par ya Dembo na Paris ou na ye na par ya Flairmont HD okozala vraiment bien accueilli bako donc bako répondre na besoin na yo ndenge yo kolingela soki olingi olia soupe kaka yo soki olingi olia viande ya kotumba kaka yo soki olingi olia poisson onini kaka yo ya kolamba ezali ya komela ezali ya kobina pe ezali siko oh ne siko babi eza registre d'appel na ba oyo nyonso tout ya motikile babi ya toso ngana na authenticité avant tobele na Paris oui ngana vana na Paris mais na uta ngalema Nauta Binza Ozone, Nauta Centre Supérieur Militaire. Yamwana na bela na ba o ya ngai nanu. Hein? Ba o ya ngai nanu nde na bela na ba ngo. Donc ce pour yé ba ke o mona ki ozo ki message. Donc ezaka ke o continue la vidéo, o commenter, o checkaka présent ou présente. Donc na sala nde liste. Donc liste sala ma na ngo déjà un ngo problème té. Na ba o ya ngai, hein? Ba o ya nga vraiment bia Binza. Elle a déjà changé tout à HTT en face de la station Ozone. La piscine a monté sur la Bozali. La banne à Libye. Banne à Libye, staff à Libye. Il y a centre supérieur militaire. Elle a déjà mabélé la piscine a monté sur la Bozali. La déjà président John Paul Babi. Ou mieux le pouvoir. Parce que de génération en génération, toujours encadrement pour la gêne. Malgré ba so bunga men, ba so so nga ka, malgré ba défaite men, ba zaka toujours na se na yo. Donc, ba félicitations na yo si vous allez John Poi, na ko encourager yo. Donc, continue kaka bongo, papa ya ba na ebele, ya ya ba le ki ebele. Donc, ba na libi na pe si bino wabote, ba changer tout HTT na pe si bino wabote. Soi ki na zongi na matimwa likolo kuna, ba changer tout ya Ouedja Cité. Na Ouedja Cité ya poto na pe si bino mbote. Na pe si sou mbote na ba changer tout. Oyo bazali na kwa ya bima eh staff dollar oyo kwa bima oyo president Celio na secrétaire général Pati na pesi bino ba mbote esika bo zali en obenga oyo ngai ya parité ya unité mais ya Luanda na obenga na bajina nu na Charlie Mbayo ya na okati ba conseil na en tout cas et toucher nga vraiment na mutema na yoka ki yango vraiment essaye nga bongo R ozana ndeko na yo boza contact kosolara na ye ndenge mususu kosolara na ye tant que ba mikolo conseil vraiment oyebisa ki nga vraiment na yo ki yango na kocha yango en pratique donc conseil ki tete na pe la biki na nga ye omoni na la biki donc la bengi kondimi présent ou présente donc ya nga ye ya ya Luanda na bengi bino na dancing club et pas Georges Mbala na pesi wa mbote déjà esika ya zali hein pas Georges na pesi wa mbote esika ozali na pesi Gimbaya mbote na pesi tonton Baya mbote balobi camarade ya fede lokwa hein tonton Baya babi 20 000 dollars c'est quoi et pas tonton Baya parce que yi aza camarade ya fede lokwa donc o lingi amona ou bien a confirmé tonton Baya a tout na fédé lokwa donc nga na tout na té parce que nga na yebi eh tonton Baya babi les banquiers célèbres ya na ngai ya na biso nde kato sola kaka Tom Kunda les banquiers célèbres papa na Kenzi grand frère ya Niclette la milliardaire alobi bien na ngai ya mbula yim to futa mo pa Georges donc camarade na ngai Niclette la milliardaire a refuté la ngai billet pour na koya na Luanda kota la dancing club donc wana kutu bo sekete na ete oyo donc match eza wo parce que
billet ni quelque millionnaire au futa mais prise en charge et ça n'a maboko ya tonton Mbaya maboko bank donc maboko bank tonton Mbaya donc ma bisou et sika aux allées nazongi na registre d'appel pour nazongi servino nazongi na registre d'appel Charlie Mbayo tokuta la bongo na dancing club donc Charlie Mbayo n'a que message et ça déjà lancé hein message et ça lancé que tu recoutes na na dancing club et ça ici car on a la besoin que banatou yangali ma banatou motikile beaucoup tana wana chaque samedi ou bien chaque dimanche n'engue beaucoup ça la staff na bino n'engue beaucoup s'organiser au yo ça la que ngai na opé sabino idée on a na zana mais il faut na yeba déjà que ou s'engane déjà wana atapo na une fois pour na opé sabino déjà point de départ na esprit ya bien hein malobi et ça rapport na association té et ça rapport na corénir batouté mais et ça ici comme rapport na pour s'amuser babi papa c'est pelé ça maman c'est pelé ça papa na esprit ya bien oyo azana besoin abina rumba abina supero slow abina zouk abina o n'importe quel générique malobi hein Georges Bala azawana dancing club ezawana ya bino ya papa Georges Mbala numéro ya contact na ye vous avez déjà na lu comment déjà na téléphone parce que na zaki na on a mututé ou excusez ngai na zo luka ya ngo na téléphone na zo luka Georges Mbala na luka ye vous inquiétez pas numéro na eza awa Georges Mbala avec qui vous rejoignez yemoko en direct Georges Mbala numéro na eza 00 244 94 29 29 687 numéro à Georges Mbala a répété Ezali 00 244 94 29 29 687 en plus ce que Monique na nenga na lobi boye okangi yango te na ko afficher yango na écran na ngai pour mona numéro ya dancing club ya Georges Mbala bokozwa ye moko en direct na mutu oyo alingi akende kuna ce que le oké na part na ngai wapi na bonus na yo wana bonus na yo oyo eza préparé na part que na part ya dembo bi kete na ye na part ya dembo er yo bengi yo bité na bengi yo na part ya dembo expliquinga esika eloko ezali esika dancing club ezali ye akoyeba nini ansa na yo akay ezala ngo bien ndeka ngala ya bilabino ndepeka yo yamba awa yamba bino parce que les secs ndinga zala hein ndinga zala très accueillant quoi donc na yamba ba o yanga ba o yanga na yamba ba go bien ataka yanga tata ya bafile yamba ba go bien parce que eza na ngi na nga eza domaine na nga na si numéro ya papa Georges et ko zala affiché wana na écran hein a bota la vidéo numéro ya Georges Mbala ezala wana ezala affiché na écran allez na zo na registre la peine na biso na bengi déjà Charlie Mbaya Charlie Mbayo quand il a tout le nom tout à l'heure que conseil non na yokaki donc et ça l'a plaisir il y a remarque quoi nous allons vraiment na benga foi diambala grand pour l'indimaké au talaki vidéo et non ça la réseau se l'appelle il y a pas quoi yanga yangola pour l'indimaké au talaki vidéo faut la monaké au commenter vraiment na cette vidéo au binanga présente na moni donc faut ça la signe de film ouvert et ça n'aille mutu na na monde donc au PC avant que comme on a donc ceux qui comme au ça na au s'enregistrant na YouTube t'es comme au cas où aïe au on a la bengala kio y a monde au c'est la signe que oui et ça n'aille bien présent donc na mon arabe pour na mon aké musala on a la sali et ça na bateau bah moni amo bah yo kia au mona et ça t'es que na sali le monde boue pour na kaka pour na plaisir non na sali lo pour na plaisir te na sali lo pour na bino parce que ba boza e belé mais na zo ba kombo muki moto ailenga be formation ailenga be formation muki donc ya ngwana na sala donc pour na ba tsia sou musala pour na bino parce que o ezana le lo aliboso pour na batangula e lo ba tangula e lo ba mi balé pour na bino batangula ezali donc na bande déjà na Charlie Mbayo donc yo c'est bon masolo déjà c'est bon ya mi balé ezana Fodiambala, grand frère propre, na bengio déjà, tokuta na bongo, le 8 mars, tokuta le 8 mars, na dancing club, ya Georges Mbala. Dancing club na Ojaenda, na
na Luanda. Mapuya, hein, le grand Djogo, Djogo la biso ya Djogo la biso ya Yves Saint Laurent, hein. Mapuya, mapuya. Donc yo vraiment ya long date. Hein, bambo te si kozali, ya long date. Yo pena na besoin présent na yo. Des fois la bonne que mapuya présent. Hein, mapuya donc grand Djogo ya Yves Saint Laurent. Nathalie Soussou fa fa tala. Fa pukuta na pesio bambote esika ozali pe ya long date donc bambote esika ozali nous avons besoin mon na elimbo na nasi comme si comme quoi que utalaki et mission pe onima ki appelle na Sarah Boulaye. Sarah Boulaye ma copine vraiment ya moi na mukie talaka to sakana na ba istek wana yo yebikati masolo kutambete zate poto beta kaka ya kati na Facebook. Hein, bah bon séjour dans la Chine, la pessu va monter si vous allez la pessu, il passe en angai, hein, il passe en angai ma jumelle. La pessu est montée et si Kazali Sarah Boulaye, merci aux Ozonga Luanda dans deux jours pour na représenter ngai et pas ya Georges Mbala na dans Sinclair. La pessu est montée, la pessu au moni vidéo, il faut nima présente pour la Bengu. La Bengu déjà Sarah Boulaye. La Bengu papi chou 4 étoiles. Hey! Babi yende akita na ba mal ye akita na ba mal en babi ke ba mal ezande bilamba de bilamba kite jide kitenze babi collection bandana ne bandana 1990 bandana 1990 akokita nango ti na 2000 ti ba collection ya 2020 do azala ngo e pa nae do ero kita papi chungu azo kita na Luanda ezande suka na makambo. Papi Chungu 4 étoiles, na peso wa mbote esika ozali. Salama sin. Salama sin soko komi na Luanda. Pona heba deja ke ozwa ki mesai. Eh, na o sinye. Nazo reye. Na komi na Fabrice Tiala. Fabrice Tiala yende informateur na ngayi. Oyo atindela kinga bilo ono soto. Er na senga ki na salaye de monde. Merci beaucoup na service au randa ngayi. Fabrice Tiala, on est ensemble. Tozaka kanakati ya famille. Donc, famille ya ngwana, famille ezalarande bongo, famille ya mochikile ya ngwana, famille mbinza. Eh? Mbinza toko, total rako ta sete. Si kotali kolo kuna. Eh? Donc, ezala mbinza toko. Na otala yasu Fabrice Lokola, na yadike ezala moutouma kome. Na peso ka bambote esika ozali. Merci na moussala. Yope fosa langa sinike, otala ki ya ngo. Bobette Bissau, la personne bon dia. Balwani, bon dia. Oli image. Bon dia. Oui. Ok, Oli image, il soit créé à l'objet bon dia. Balwani, bon dia. Donc, bon dia. Oui, on a commencé. Ok, Georges Mbala, Babi, producteur Nangai, Azo Yakuna, Kalamilité, na mois de mai, Aza déjà Kuna, Yoyebi Kandingo Yambaye. Eh, moi bloc tout fais à la complet quoi. Hein, moi bloc tout. Maintenant les colons tu n'as il faut être là prêt. Il faut d'après pendant au lit image t'as la raie ceux qui étaient mais et loco et les lo et vanity. Hein, Georges Mbala donc dans ce club déjà on a déjà Tonton Baya producteur Azoya déjà qu'on a Oyo a produit émission et les lo. Aroya qu'on a na moi demain na si ma solo et on s'en a moi déjà c'est bon. Bobette Bissau bon dia, na pesi Bianche Pata, Mbote Esika Azali. Eo, oyo rakombo na yo, o komi na opointe na okaka, opointe na okaka, présente ou bien présent. Ngane deja ke, otala ki émission pe, oyo kaki makambu, na loba ki do rendez-vous, eza na dancing club, na Onja Enda, et pa Georges Mbala. Na komi na Bianche Pata, na bengi ope lisu sutoku talakuna, na dancing club, na bengi Valdi Lofando, petit nan la lila ou fort. Eh, Valdi. Eh, Bailo, na leli mabe. Bailo Lofando, na leli mabe. Eh, na leli vome talara bureau kufa, bureau ahonke wakena, donke, bureau epanjana, hein. Bahi, na leli vraiment, na may na misu talara bureau epanjana, hein. Pour na wana bayi lo rappelenga susu chikofere na table ronde na peso mbote esika ozali na bengi fige makambu na bengi susu akota ala kisangai asala sin de vie pour na présence na ye ke atalaki émission madangunza na pesi famille ngunza mobimba obazala kati ya Luanda na pesi
Dudu Ngunza Mbote, na pesi Mada Ngunza Mbote. Mada yoza ya ngai, talakaka, webi masolo, yaya, webi masolo ebele. RTG ya Joël, RTG wabi mikro, wabi mikro ya motikile RTG ya. RTG ya wabi ya long date, yo disparitaka abona motike, tongo na osute, toika na oh, akina na ye, akoma na ye na Luanda. Bambote mingi esika ozali, nasi message koyo eokome la yo. Esika ozali Monique Tala moi classe na biso na lycée to bongisa Tala biso na lycée to bongisa Monique Tala na peso wa mbote esika ozali elongo na ba bébé vraiment peso wa mbote ambassé bango ba tata dembo apesi bino ba mbote esika bozali moi classe so Monique Tala na peso wa mbote na yabike osala ngai signe de vie. Mon ami Ndombele, mon ami, camarade ya Bailo, la madangunza, na ozelape, osalanga signe de vie, na katia video, Chika Maxima, motema ya Edi Bara, na pesio, bambote, esika ozali, na sirke, dans deux semaines, ozo kita Luanda. Ero kita Luanda, moi retrouva na ebika yu lingara, moi loro tumba, moi loro mil lingane, matara. Maxime. Nabika okende et pas Georges Mbala Kolia Taba Kosepelande ou Messana Kosepelana Lipasa Nayo Edi. Pour na mettre en joube, papa yabana ebele, la peso mbote ebele siko zali, na koutene élève na moko, ya Jido Club Matongé, a peso mbote. A komeli na vraiment en direct, ya Angola, ya Luanda, parce que amona ki ke na publique lansa la émission lelo. Le dimanche, tout cela nous attend, mais à ma grande surprise, dans mon occasion, un numéro n'a à contacter un aïe, comme on a eu Alain, comme on est ingénieur Alain Babou. Ingénieur Alain Babou a lobby Aza, Jidoka Nayo, Moko, ya Jido Club Matongé, JSEM, Abinanga, Yo Oza, Mokonzia, Okuri, Abio, Okuri Nayo, Iratakate, SND. Papa ya bani bele ya bale ke bele olo na tonga na binga mo na surnommé aux jumelles donc jumelles o basoda bakenda na bitumba ezande yo maréchal Nzube na peso wa mote esika ozali pona ngo na souhaiter ba bon anniversaire na batno surtout ba botama ki na mois de mars na souhaiter Carly Kabongo papa na Edvi Kabongo na peso yo ba bon anniversaire na yo esika ozali elongo na libota na yo mobimba na peso yo mbote na peso mo sina mbote Aimé Kabongo, Bambote et Sika Bozali. Émission Abiso et Suki Awa et Zalekara Pona Kosala Appel. Pona Kosala Appel na Batno Sotu ya Luanda, Oyo Bazali, Kovivre na Mbokaya, Onjaenda. Oazana Bezo, Ase Pilsanzoto, Oazana Bezo, Ase Divertir, Akoki Kokenena Kuna, Netwa Match Oeta Marba Dimanche, Netwa Match Bamboka Msundinge Betara, Ba Coupe du Monde, Ba Coupe d'Afrique, Ba Match Kandinge Betamaka, Ba Championnat Européen, Ba Kinouta Lamokuna, parce que Alobi, Écran GAP, Ezalaka, Oyo Nalinga Kina Bosana, Écran GAP, Ezali Kuna, Nakatia Dancing Club, Ya Georges Mbala, Écran GAP, Ezali, après pendant ce qui ça na pesi oli image ou ya produire émission ya lelo na pesi maman ngai mbote maman Joe Sabine na pesi mbote sikazali na pesi grande sœur ngai bébé Eliane Ochudi mote Maya Fernando Zanga Dakunya na pesi maître Gaston Osamu mbote sikazali mote Maya Chantal Ochudi sans oublier na pesi Olivier Ochudi sikazali na souhaité Jean-Louis Ochudi bah félicitations pour la fiançaille naïe na PC bambote PC gazelle na mboka Londres na PC trésor Tendake mbote mon beau frère encore mote Maya Kabibi Lo Ngonya Esika Azali na PC bambote na PC Rachel Louinzo mbote Esika Bango Bazali. Merci mingi na dembo wemo na initiative oyo ozwi pona ngalema en marche continue musala na yo continue njambi akobatela atika ba oya ete ngai na zosala kaka appel na bikona ngai ya ngalema balobi to sungana ka entre nous na zaka na besoin bo continue ko s'abonner toujours na kati ya Fleur Monde HD o ezali emission na bino o ezali chaîne na bino ezali représenter na dembo wemo mwana ya centre supérieur militaire na kati ya Binza Ozone.
donc na pesi bino bote ba maman yo surtout ya Congo tomi tira na place na biso tomi tira na sika na biso etant que ba maman na pesi bino ba bote sika bozali na sengi bino to se laisser faire te to se laisser faire te to continuer na énergie wana to continuer toujours la motivation wana parce que mboka eza ya biso mboka eza ya biso na ebisi bino bozalaka toujours sage mabi une femme sage battu sa maison bo se laisser faire te bozana pona ko soutenir ba papa ko bomba bana ko batela mboka yango wana ba o bazana pasi na souhaiter bango ba mes condoléances quand je parle ya pasi na zotala la Nikita na souhaiter ba mes condoléances ou tu ko perdre ya yo vraiment ya motema na pesi ba na souhaiter ba mes condoléances et si ka ozali liwa ezali nzela biso na surtout tout ça na souhaiter tout ça na majité ya ko chanser ko ekomela biso mais ce qui est commis tout comme ça kaka nzambe o yende mo bateli malamu yende akopesa yo kimia yende akokonsoler yo ona wana na pesi bino surtout ba mbote bozala bien bana ya Angola bana ya Rwanda bana ya Konja enda gimba ya na pesi yo mbote esika ozali donc kalate nazala bino kalatino zana bino na souhaiter bino ce soir bon dia na ba botarde botarde olive je babani botarde botarde eh boki olive je babi ya tambola mboka mwebele ya botarde.